nga wana nabimi lisusu nakanisa mikolo eleki mingi boza komona ngai te boza koyoka ngai te mais boyebi bien nazali toujours na bino tozali toujours elongo mpona mabele na biso bandeko nyonso eza koleka na mboka lelo ekoma bitumba ndenge na ndenge bakonzi bazali kokota moto na maloba na ye metanga akomi na ebonga nyonso oyo alobaki abosani yango me eloko moko kaka ezali kosala biso pasi parce que biso poso moyindo nanu toyebi eloko oyo babengi sécurité ya territoire na biso africain te territoire oyo bakoko na biso fallait bakangela biso territoire po mondele asakana na biso te nazali na bango bandeko lelo oyo nazali na esengo mingi parce que tala papa Moïse akanisi ngai alobi no tikanala na ndeko nayoka ndeko apesa bino tokanisa mpe moke na baoyo azali koloba mpo na biso nyonso bandeko na ngai yoka liloba wana naza koloba te bandeko na ngai seke naponi moko te naboyi moko te tozali elongo bandeko kofinga mbongo eboma biso te kasi tosala makasi tozala mutu moko ndenge kaka boyebelaka nga ntango natiaki makolo na ngai na mboka oyo nalobaki toujours tozala biso nyonso lisanga moko liloba wana kaka lisanga moko tozala makasi po tozali na guerre monene me guerre na biso wana bino boza kokofondre yango na bapoliticien ya baparti na baopposant oyo bazali kotiaka mbala na mbala mais ce n'est pas ça etumba na biso ezali na bango na biso na bana ya mboka na mboka nyonso oyo poso moyindo azali bandeko nayoki soni mingi na biso mpo na biso na mabele na biso bakongolais tozali kofingana mais ezali na ndeko mosusu azali ivoirien tala ndenge aza kobunda na mamindele na monoko na aza kotanga ivoire pays ya côte d'ivoire te mais azali kotanga afrique etango toza koloba afrique il faut boyebaka bien déterminé baoyo bazali komona pasi baoyo bazali na bomengo oyo ezali koliesa mabele ya mokili mobimba oyo bino bobengi tozali na mikili. Quand on parle de l'Afrique, il faut voir bien que c'est Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest. Biso wana nde tozali na bomengo. Est-ce que possible mona bataillon ya armée français, belge, allemand, anglais na kati ya Maroc, na kati ya Afrique du Sud, ba casque bleu oni bomona bango kuna batondeli biso na mabele na biso ya Afrique centrale. Comme exemple na Mikonda kuna batondi bafandi na Kingakati na Masina et pareil na kati na Uganda na kati na Gabon na bamboko ya bango pe kuna basali ndenge moko na Maroc bomona basoda wana un bataillon ya force armée français, belge, allemand akende kosala nini na Maroc bazalaka kuna ou bien bosi bomona boyoka bino batu boyebi ba information mingi bosi bomona na télévision balakisi ke un président français akendaki na Maroc mais toujours en Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest. Alors biso tozali awa bosa koloba parole bolobi ke tokenda kobunda na mboka. Mais est-ce que bosa ko raisonner bien? Les habits sales denge bakomoko balobi, les habits sales se lavent en famille. Mais biso déjà awa tozali déjà na kati ya maison. Biso nyonso lelo oyo ba noir. Biso nyonso ba noir, gabonais, sénégalais, nigérien, camerounais, tanzanien. Tchad wana, Tchad. Biso nyonso
lelo oyoyo soki tosali makasi te etumba na biso na mboka mundele ekosila te. To se rappelaka toujours bancetre na biso bamboko bosa kobeta nango tolo Europe bakangela biso bancetre na biso bashani na maboko na makolo batia bango na bavion misusu na babato bamema bango na mboka oyoyo sauvagiquement mpona kosalela bango misala etango basilisi misala bazwi bancetre na biso babomi bango violemment forcément. Est-ce que boyoka noir moka bima a telemi lelo bosa koyoka ngo epai na ngai? Est-ce que bosalaka na date moi année nini oyo mundele atiaki makolo na Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest? Est-ce que bosalaka na date oyo mundele atanga bandaki kokanga bakoko na biso? Date wana ezali Martin Luther King atelema. Atuna question wana eza bloqué. Mais ngana ba vision na ngana tuni botuna na mtuna. Est-ce que boye bakadati oyo mundela kangaka premier jour kangaki bakoko na biso na Afrique? Mais bino nyoso boyebi lisolo soki batuni yoke batuni yo kombo ya que ce soit batuna bango ya bakoko na bango ya kala installer ville okolo babotama ki boye na ville boye na boye dati boye. Ya bakoko na biso. Nyoso wana bokanisa na yango. Na soki se bino na point wana. Alors likambo ya consultation na kati na mabele na mboka na biso. Bokanisa. Eloko eza ko salama. Boyebi batu oyoyo babandaka bokonzi na mabele wana. Bango nyoso bakenda. Nazali na exemple mingi te pona likamba consultation wana. Mais bino moko boka na pona landaka babiloko wana mingi te parce que boyebe sekanga na komaka. Mais information kaka ya phrase wana ndenge na pesi bino wana. Bominyono na lango malamu. Boyebi bomengo mabele wana. Boni bakenda batika ba mbongo wana. Vraiment presque bino nyoso batubozo ko so pouvoir na mabele wana. Bofani na mboka mindele. Tala ba ville na bango, tala construction na bango, ba classe na bango, public, hôpital, ba assistance sociale. Lelo yo soki osu pouvoir na mabele wana vraiment. Po ezali na mutu moko ta koti na place wana na pouvoir ayibaka te, ayibaka. Mais ndeko, est-ce que ça ko kanisa vraiment que na sala hôpital public pona ba ndeko na ngai? Ekosuka te mbongo ekosuka te. Ozwi famille na yo otindi na Dubai bafana na Dubai yo lobiki makambo sile mais non ndeko na ngai ezali malheur batu bakovote yo batia yo na sika wana eza bandeko na yo te ezali peuple oyo sa ko déranger na balabala bakutaki yo na sika wana ezali souci ezali passe mundele ayebi faiblesse na biso. Mais mundele azali en tête na makambo nyonso te biso moko to luka amour to landa toujours exemple ya Amérique latine bandeko na ngai nakoloba mingi te po nyonso balobaka te mais bokoyoka ngai révolutionnaire mpia argentin eloko na kosala eyebi ngai oyo pe bayebi bakolanda video oyoyo bayebi déjà ba idée ya vie bazala nango nako sala ezali promesse sécurité na biso mibali les hommes noirs envers les femmes noires ba femmes noires baza na sécurité te envers biso mibali na bango bakoko na biso batikeli biso pouvoir que vraiment bosala makasi pouvoir tozotikela bino protéger vos femmes noires. Est-ce que biso toza ko kipe charge wana bien qui responsabilité ya ko tia ba femme noire na biso na sécurité boza ko sala sa ba femme noire lelo oyoyo bandeko
nini oyo tosi toyebi te biso nyonso na kati na mboka ya mundele tosi toyebi politique tokoma biso nyonso awa bapoliticien que soit mwana ya 5 ans un enfant noir de 5 ans en Europe il est déjà politicien. C'est ça. Mais nayebi sibino bandeko nazali bokoyoka bokomona mokili mobimba ekoningana promesse na ngai ekozala rempli mabe na kufa nasuki wana na remercier mingi lisusu pour la deuxième fois papa Moïse combattant munene azana bino na reina wa na bandeko Jacques bango nyonso leki na ngape na bosani te Tomi baza toujours kopunda force ezala courage ezala papa Ali bobunda toujours mais tolinga toujours tozala ini mundele continue ko dominer biso parce que mundele alingi te biso poso moyindo to koma na amour oyo Amérique latine azanango. Et nous allons libérer l'Afrique. Nous allons libérer l'Afrique avec faim, avec espoir, avec la force de libérer l'Afrique. Parce que biso ba noir to sala kamindu kité. On fabrique pas des armes les noirs. Mais nous avons des armes efficaces de plus que les Américains. Il y a des millionnaires, des milliardaires noirs. Notre arme massive, de plus que les Américains, c'est l'écriture. Écrivez, faites des livres, parlez, dites toute la vérité que les Occidentaux, les États-Unis d'Amérique, ils sont en train de faire en Afrique. C'est ça notre force. Mais la plupart des hommes puissants, les Noirs, des millionnaires, des milliardaires, c'est leur père. Et vous aussi, votre père, qu'on doit vous faire quitter les papiers. C'est le papier là européen qui est en train de vous faire paralyser pour ne pas lutter pour la lutte de libérer l'Afrique. Mais ngai na yebisi no bande kona ngai eloko na kosala. L'expérience ya Amérique latine. Bokomona yango na remercier mingi bande kona nga na mboka na pasi oyo bosa komona kozanga kolia oyo bosa na hotelelo. Likambutembe bozala ini botika na kofingana et surtout bolanda ambiance te distraction parce que distraction mundela sa memeli biso kota na makati na baracine ya makila ya noir distraction au moment où ça na distraction mundela sali ko sala makambo oyoyo azali ko tia biso na potopoto bino na distraction muziki be sport ya ndenge na ndenge. Mabele Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest, tokoyeba makambo nyonso ya distraction tango mabele na biso ekozala libéré. Bande kona ngai, ba président, ba opposant, bino nyonso bosa bande kona ngai. Bokanisa, bozo ba poste, mais boyeba territoire na biso. Ezali éparpillé. Yangona mundela sa kosakana na biso. Mais dans le territoire de l'Amérique latine, les Européens, les Américains de Nord-Amérique, ils ne peuvent pas jouer avec le territoire de l'Amérique latine parce qu'ils sont unis. D'abord, le territoire. Et bande konangai oyo bazosa la politique dans cela ya mabe ya mulili. Pas seulement na kati na mabele na Congo, comme na Sénégal, na Nigeria, un député, vous avez tout. Mais il faut penser que tout ça, ça doit rester. Mais pensez à construire. Mboka na biso, normalement, Europe, chaque pays, Afrique centrale, Afrique de l'Est, Afrique de l'Ouest, il faut tout ça na beauté moko za na kati na Tanzanie, oza komona lokolo za na France. C'est à nous, c'est la manque d'amour. Mais faut penser. Il faut tout téléma et longo. Et loko yo bakoko na biso basali ba bundi ba longité ba papa na biso ba bimi ba Lumumba ba bimi ba Thomas Sankara ba Samora Machel ba Marien Ngouabi na Brasa bango nyoso bandeko elembo wana tikala na biso pe biso lelo o eloko tokosala
oyo bango basalaki te biso tokosala yango mais siko oyo mpe bakoya na nsima na biso bakosala oyo lisusu ngai nanu nasalaki mais bango bakozala likolo ti mundele akotika mabele na biso nasuki wana merci mingi na remercie bino mingi toujours force courage bobosana te natika bino te nazali na bino tokolite merci mingi